fulafula e makambo ya kitoko na kongo fulafula e ngota oyoka bilengi na ngai tya fulafula olingi actualité kota na kati ya fulafula émission politique nkota na kati ya fulafula makambo ya mindule nkota na kati ya fulafula marketing et publicité kota na kati ya fulafula olingi ofulama kota na kati ya fulafula akongo fula akongo fulafula e akongo fula akongo fulafula akongo fula akongo fula. Olingo ozala na actualité, Congo fula, a Congo fula, bayeba yo partout. Congo fula, a Congo fula, information kitoko, eshani ya malonga na kati ya jumbu, na kati ya jumbu, Congo fula. Bwaka bashena mikela na fulafula DG Banque Mondiale. Et voilà, bonjour chers amis téléspectateurs, chers amis, c'est encore l'amour à l'impératrice de l'empereur, donc Babike. Autrement dit, la Barbie de la presse, la petite amie, qui encore une fois depuis devant vous pour parler de mon émission toujours, Système et à lumière. Comme je l'ai toujours dit et je le répète que nous pouvons être 8 millions d'habitants, nous faisons le même travail, mais nous n'avons pas les mêmes empreintes. Donc avec moi, là, la Barbie de la presse, c'est la différence. Babi na opasi na kati teke pe tokende na baka toujours d'autres autres 8 millions d'habitants. Tout ça, mosala moko, misaki moko, bafinga empreinte ekeseni. Donc babiki ekoko fula fula nde makambo. Là vraiment, je ne manque pas de saluer. Donc donc poser exemple à ce donc babiki les projets du cœur, babiki misala yango, boulot yango, boss. Donc osala mosala, mosala nde eleka maloba na ebele. Vraiment babi merci na bato nyonso bazali fidèle na biso mpona balandaka biso, bao basala bareproche, bao baza koencourage biso, bao baza kosadere, baza kosabonne. Donc babiki merci na bino, babi together avec nous vraiment. Là je n'oublie pas aussi de saluer babiki ye moko douceur, donc babi les grands jobs, babi mes salutations à toi papa apapi ngefa GPS de Zurich, Adama Gili Depoli na kati ya Zurich, babi kedo motema papi ngefa. Donc babi babizu na bino, donc babi mosala elekama na bandebele. Là je ne suis pas seul, naza na invité na nga. Là vraiment naza korappeler bino toza na kati ya Afrique du Sud, plus précisément na kati ya DB eza tozali tosala masotaka mingi nde bakoto. E naza korappeler soki Kongo fula fula ye mpona kofula. Donc baoyo bazali na eloko ya nzoto, bajeune talentier, bakola mosala, bakola masolo, oyo baza na misala bango kitoko, me bato basala neti babe neti neti te, bato baza koignore, me biso torekonekaka bango e tobetaka masolo na bango n'importe idéologie oyo to bato eloko ya nzoto ezali ekokweyaka jamais. Là j'ai déjà mon invité ta na baluki Marcel Arnaud Tumba, oyo babi vraiment ye moko papi minoki, babi ke basimba masolo koto bato babanda masolo ya miziki ya ndule, babotabota bana bana, babotiboti bakoko nde nango nabimisa lelo liboso na kati ya Kongo fula fula po tobeta masolo, topasala teke mpe poke, tobelaka masolo yango ndenge ezalaka. Bonjour papi. Bonjour Tantine Queen Kolo Tige. Ndenge masolo? Masolo mpe pene kitoko, tozali tozobeta beta toza. Tozobeta masolo, tozali babi, tozali kaka babi ke donc kosepela parlobi toke lentement et sûrement, mais po tokaka te bino tolinga tuna a toza na mboka libanda bosilaka mosala na bino. Banda obandi, nayeba nanu obandi mosala na banda obandi carrière musicale na yo, obandi yango na ane nini? Obandaka yango na Congo, obandi yango na Afrique du Sud? E évolution ekendaka ndenge nini banda obanda? Ozomona ndenge nini? Donc banda kozala na Congo ntina mboka libanda oyo ya biso ya awa. E merci beaucoup. Nga vraiment nabandi musique depuis 1987, nabanda na Véritable Station na Ilungi, nabeti na Laurenti Musica, nabeti na Police Nippon, nabeti na mouvement ebele mike mike. Après wana naye koévolue na bino na libanda, nake libanda, nabeti na banairobi, batanzanie, bauganda, ti na vene koto. Évolution eza très bien, eza kaka ndenge musique congolais soutien vraiment oyo biso ya misa mike tolukaka vraiment ezalaka te. Toza na besoin ya producteur, toza na besoin ya kosala disque, ezala ba norme moko normal. Donc mpasi ezaka wana, mais avec baeffort eperso na biso moko tozobima kala mingi te. Bon, moko lelo kala mingi te, nga moko ezomamona contre mi namutaka masolo contre mi. Papi Nokobi, obandi na, je crois, na 19 na année nini? 1987. On a compris 1987. Tant tokomona 1987 obandi masolo ekala, mais qu'est-ce qui s'est fait que banda 1987 obandi masolo bunzi bunzi bunzi, mais ti lelo tozomonaka que donc c'est comme si que ozaka kolingaka korenforcer, kaka barenforcer yo? Qu'est-ce qui s'est passé? Omoni. Bon, na Nairobi wana tosalaka succès, toteka baalbum, tout le monde ayebaki ayebi biso kote wana. Nayeki na ye Durban, Durban eki mwa kilo kua. Lelo na kaka bakwini na asi oyebi tobundi mpo miziki efongama na Afrique du Sud. Mpo na Afrique du Sud depuis 98 ti lelo, lelo oyo baalbum ekomosalema, en tout cas eza ma évolution moko abe tosali quoi. Donc c'est ça. Et nana toyeba nanu bon babi que vraiment bana te bani bayeba oyo bayebi oyo bayebi te, donc tozo continue style nini obetaka musique? Nabetaka rumba, nabetaka tout. Soki otieli nga R&B beat to otieli nga na koyeba, donc nabetaka tout, charanga nabetaka mpe, naza mpe na répertoire ya mindele ya ni tout. Et bana obandi carrière nauti lelo nde tokende lelo wana orchestre to ozalaka bosaka système ka banzonzi? Oui, nga naza leader ya cour de grand, cour de grand ezali moni kaka lelo nde koma tosangani kobeti musique, mais cour de grand ezo existe. Mais quelque part nga namonaka lokwa ke omona lelo na Congo kuna na Kin, omona moto abandi mosala ata partout machine kutu omona ngo baki bamele moko rekile milio na monike basi bazwi aloko na bango. Omona misa bandi aa na carrière na ye, aa na eloko ya nzoto, akobandaka moke, omonaka pa amati likolo. Siko nde le contraire na bino na bato ya Congo, omonaka bango bazo évolue malamu, bino bozo évolue comme si ke bato moko bozo force ya koforce kaka. En tout cas, merci, merci mama, merci Kaka. Omoni, Congo eza mboka na biso. Na Congo, soki oza na Congo, koévolue kaka, ozo comprendre. Awa na libanda tozobunda na basud africaine na musique na bango, na musique na biso tozoluka na espace totia musique na biso, ozo comprendre. Donc eza mwa kilo, mais nakoka mpe mwa kilo te, mpo lelo vraiment tokomolonga yango. Tozobeta bafestival, abeta na Pretoria 5 mois passé, ezalaki bien. Nabetaki na bafestival ebele, nabetaki na SCL, nabetaki na Players. Tozokozwa baespace lelo, donc Nzambe kaka sunga. Bobeta kuna po bobeta na ICC, bobeta na Te, nga naza enregistré, naza enregistré na Sambu, naza enregistré na Art and Culture, bayebi nga. Donc à chaque fois soki event ezali, nabeta, c'est ça. E nana loba boye, banda tomona bamusicien bayaka awa, bazaka baoke, bazonga bango na Congo, bamusicien na biso bayebana. Est ce que tosala ya featuring ata na musicien moko ya awa to ya Congo, po totomatisaka ya Congo, tototisaka te, puisque bino tozaka musicien, puisque eloko ya nzoto ezali, osasala ya featuring na nani? En tout cas vraiment merci. Omoni mama, bacombattant tokomoko bango osala featuring na moto tel, boye bacombattant aboyi, mais avec kaka ye na ngolo ya Nzambe tokobeta kaka bafeaturing moko. Mais nga mpa nanga vraiment na bundanga moko, nalingaka vraiment nga moko na tele, nalingi teke nga kobeta featuring nga tele ekomake non, mopepe etali tebimaki ye non, tozobundaka nga moko na obunda. Inoki mosusu alobi ke mpona moto asala musique malamu, mpo moto ayemba malamu, il faut asimba mwa lititi, il faut moto asimba mwa bwa. Babike bino nde ezali boye, ntango soki osimbi esimba nango te, ntango soki ozanga kosimba bwa pe ocomprendre te, nayoba te eloko nzoto soki ezali. Est ce que ezali rapport entre quel rapport y a-t-il entre kosimba kisi na kozanga kosimba kisi? Abike yango nde boza kozinda, puisque bomi ya biloko ekotakela te sokota osimba te to makambo ngo eza ndenge. Merci beaucoup. Merci papa. Nga vraiment naza nga kozinga te, nga naza kozinga te. Nga nayebani, nayebani, nga nayebani na Nairobi, nayebani na Tanzanie, nayebani na Afrique australe, nayebani na Swaziland, nayebani na Mozambique, nayebani na Afrique du Sud, na Afrique du Sud na quatre coins, Cape Town, Joburg, Durban, partout bayebi, bayebi ke naona alias Marie Paul mpo nabetaka na ngai. Eloko eza na yani album ne eza te, mais ndenge nalobi nde tozobunda kala mingi te. Soki album ebimi nango, donc tokoyeba na biso kaneti mpe kaka bango. Moni via lelo ya technologie, via technologie, bafacebook ekoma, bayoutube ekoma, ntina kosimba kisi nayebi nanga te. Vraiment okonaka esimba kisi to nasala non, eza batravail na musique mingi mpe tomutala na tomona lelo na yango kisi te. Monika bagrimace ekoma nango ebele ebele, okisi, mais bon, nga mana koyaka biloko wana te. Sikoyo mpona bato balobaka ke bamusicien ya koko baleki ya bino, donc bato babudaka bino mabe. Donc totolobake tokompare te, nayebi te ti na kompare na nani. Bato babudaka bino mabe, donc ndenge ozali awa, bino baosa bino ka lokwaka bato moko ba rien à faire, omoka mboka libandaka bagalere yango eleki bino. Yango na mpe nakana te liboso bato nayemba tema ke ah mpe toza biso na bato bayembelaka biso te, ata botengama tengama na bino bato nyonso nde bato babako na bino ko bino bozomona ke bazali na raison makambo balobaka to bokoboya makambo bato babako na bino te. Omoni neti ngai, nga nabetela musicien ebele, nazobeta lelo disque wana kaka wana bakini wana, nga nabetela na police ndeko yayi mouvement esimaka na moyenge, tofota mpe bawenge wana, totia bamouvement ebele ya minene mpe mal à l'aise. Mais eloko moko na nalobaki ke nani ngai ma nandimaka, nandimaka mission wana bana kata mboka. Omoni mboka no eza mboka na yo, bango bazobeta misiki na kati ya Congo, ozo comprendre? Donc bana chance wana baévolue partout na place bacongolais bayani. Ozomona monoko neti Fally Ipupa, Fally Ipupa grand prêtre nango nakozemela te mwana mboya Fally Ipupa. Non, monoko Ferre Gola, c'est un grand prêtre, nakoboya ye te. Monoko Koffi Olomide, monoko Kofi nanga mopao, vraiment nakoboya te. Bamisano nyonso minene bayebani wana, ozo comprendre? Ozoleka na oyo Fally Ipupa na Ferre baleki na bango na koyemba. Baleki ngo na koyemba. Obengaka ba grand prêtre puisque yo mpoza misele lokola bango baleki na bango to na nzima na makambo bato balobaka. Yoka na solo te, yoka. Omoni tosalama par rapport à par rapport okokosela mpe liboma te. Moto vani bango fino Ferre, bango fino Fally, atombolaka drapeau ya pays na biso, ozo comprendre? Nga nazotombola drapeau ya pays na biso wana na Afrique, nazoleka na festival ya minene nde mpe kaka Fally asala, ozo comprendre? Donc eza nango comparaison te. Nayebi ke soki natuni Fally na minute, nakutana Fally mafara fara na bino, Fally yola Marie Paul ndenge mystique ndenge obi ke aboyo mabe, mais oza kondima ye. Bon, na kati ya misala ndenge ezala, tozoba par rapport à par rapport kani Habitude na biso, habitude oza meme nde boyembaka. Habitude na biso. Ozomona ndenge Habitude na biso ya Congolais, tondimana nanu te. Là c'est un, mais naki motema mabe te. Moto osala mosala ne malamu, faut vraiment ko bafleur kondima ye quand même. Bato wana Fally Ipupa azobeta, azobeta, azobeta lelo oyo, soki abeti eloko moni baki bamillion de vues, moto andenge wana oboya ye vraiment to Ferre to nga naza nazokumisa bango, nazokumisa bango te, mais nazoloba réalité mpo nga naza réaliste, na réaliste na musicien. Soki nga nazondima bango te, wana bandima ngai, ozo comprendre? Soki bandima bango te, bana bandima ngai, balobamaki no roi Pele aboyaki Fally Ipupa mata yo ya na ko. Bato wana bazosala fiere ya Congo nde mpe na biso osala fiere ya Congo. Donc comparaison te, biso tozoluka lelo tobima neti nga vraiment na bakini faso bayebi nzia mudeni na ngoto, bayebi nzia mudeni na ngoto, bandal mpe moke kave mpe bayebi. Nazoluka soki na panza na baluozi wana bayebanga, na bakasai wana bayebanga, na soki na bakisangani bayebanga, oza comprendre? Donc nakotelema te bango na se compare na bato wana vraiment na la kweli. Donc toza basoda, tozobunda, tozala lokola bango, ozo comprendre? Neti lelo mpona babi babi mpe lisusu eloko moke carrière ekufi bino puisque bobango boza na somo kokita Kinshasa boki esa masolo oyo yo moko oyebino ke babi minoki na minute oso na kiti na kiti kini na koyembela banani banani bakotala ngai na bino moko boza na somo wana yango bobanga kokita Kinshasa boki esa mosala puisque boboma mpe na bino motu te, boboma motu te. Pourquoi bokitaka Kinshasa te? Oke mpe toki mpe babi minoki akitaki kini mpe abeti mwa concert moko batali mpe baple moko boye mpe azongi. Pourquoi bokitaka Kinshasa? Nazalaka na Kinshasa, nalobetela bato miziki na Kinshasa ti nabetela bato miziki na Kinshasa. Nga nabeti na polise lipo, nabeti na lord enti mosika, nalobi yango ya bien. Bato wana tile baza na bakini wana, bazelaka mpe mwa mokolo nini bakozonga kote. Omoni Kongo wana ya mabele na biso, soki lelo naye na kini bana plante mouvement ouf na okanga kaka kote moko boye, eza normal kaka naokanga mpo na ngai malembe malembe, bato mpo nanga babimisanga kaka. Donc c'est ça. Et là, donc, babi que là, c'était Papi Minoki, donc, babi Papi Minoki, babi que bato découvrir Papi Minoki. Obi kosa ka basine surtout ba biso sur koko koko. Et là, on a kosela moi bato découvrir Papi Minoki et ça. Charme na yo yango ekomisanga kidiba ya kolandaka yo. Soki azoleka omoni oyo nabeti yango lokola rn. Donc mabiti eza ebele, aza makasi na barepetio tozosalaka, tobeta lobi. Mabiti eza ebele partout. Soki otienga na koyeba, soki otienga na koyeba, na koyeba. Kitoko etondi yo nzoto, maze namona moto nini nameka na yo te. Motema nanyekangami motambo na yo, bapekisa batikala na so. Vraiment, babi wana ezalaki maze. Donc babi ke makambo yango, yango bozomonaka bike. Donc babi oyo nde biso, nde biso nde makambo. Babi etela papi minoki, babi ke biso tozala mingi bakoto oyo e na papi mpona chite na yo. Babi ke makambo te keumelaka te. Namona fois passé concert plein craqué, donc otelemisi bato, bato babinaki, bato basepelaki. Ntango obinisaka bato bongo, obetaka, ozongisa bato, esalaka ndenge? Eza boulot, eza boulot tosalaka te, eza boulot tosalaka. Faut tosalaka ndenge wana, bato basepelaka, c'est ça. Et là vraiment merci, babi que on est avec vous vraiment together na bino. Babi que makambo wana ezali bongo. Eloko noko bakomi mot de la fin na Bacongolais, na bato balingi yo, bao bayebaka bafan na yo, bao balandaka. Merci beaucoup. Bamota to bapesaka bambote na bato balingi ngai, na bali na président Kabish, les millionnaires endola niveau. Bambote to na Claude Meyata mikolo, babi toza na mopanza Trésor Bakwa, Trésor Bakwa nde masolo mikolo, Trésor Bakwa. Bambota to, bambota to na bato balinganga, JL le tendancier, Alqaïda, Wenge, bagroupe bango ekoma ebele, bastaff Barcelone, biso na biso, bamobola teti Léopard. Donc bino tout vraiment nalingaka bino, nalingaka bino mingi. Président Papi Yoto, président Bacha, Claude Meyata, tout le monde vraiment azolanda lisolo oyo vraiment. Bambote to na Popol Chamongolo, président Waling, ye moko akando tumba na nsima kuna. Bambote to na tout le monde. Alingaka en tout cas, relation yango eza pas excellent, aza bien na tout le monde. Flash d'or, Jerba leader, Gino Bendele, Doli Machuda, Chic Oxygène, Dame Dame, Joe Fils, Gouvé Nzambe, bato nsima wana tout, Blanchard Mboloko, Pacifique, Numérique, pourquoi pas, L'An Zéro, Gauthier Tata, Jarou, le grand Brunner. Donc tout le monde, toza bien, toza bien. Babi sebozo ya machine, Sebozo ya machine, ouais. Donc babende makambo e babi conseil nde kopesa bamission bayokanaka te. Eloko mo eza nango te, bazowelawela batiraillement, koyokana eza te, bokambo na kati ya biso. En tout cas, conseil yangi to ya l'ensemble, babimisa moko esololaka elongi te. Soki toza moko, tokoloba, c'est ça. Et merci là vraiment, Babi ke, Babi ke, toutes de bonnes choses à vous. Quand Babi ke makambo kitoko yomelaka te mbala nsima na Babi Midas Chabani. Babi Mbida Ben na biso na kati ya Deben, Babi ke ye nde makambo. Maître Tamara. Vraiment. Et Babi ke merci, mes salutations à tout le monde, à Charlie Américain, la Donia, papa Asim Sacha Bébé Bijou, Babi ke Arnaud Tumba, papa Amarsi Chamala, Babi ke mona ka biso boso na biso. Et donc Babi ya na donc Babi ke l'animal, l'animal, donc eloko ya nzoto ezali. Et pourquoi pas topesi mbote, mbote na ye moko suprême Masiboko, suprême Mvumi, et topesi mingi na Ali suprême. Babisou na bino à mon papa Hero Kas. Donc babi tolingi bino mingi, together avec vous. Et babi toujours Congo fula fula, vraiment together, tosimba po tokende liboso. Et la merci chef.